Masolo la vérité. On m'a supplié de ne pas dire cette phrase. J'ai l'impression, avec beaucoup de gens, que vous cherchez à séparer Cindy de Kofi. Vous, les soi-disant Cindy Phil, je sais pas quoi, hein, mm. c'est vous les premiers opposés à Kofi Olomide. Pourquoi Masolo la vérité. Pourquoi mm -hmm. C'est ma femme, ça ne changera pas. Elle sait ce qu'elle fait. Masolo la vérité. Messieurs, dames, c'est la femme de Kofi, c'est Madame Kofi Olomide. C'est comme ça dans son passeport. Quand vous l'avez vu, vous l'avez pas vu en Australie, c'est l'affaire de Kofi. Vous ne savez pas que les, les, visas, ça se donne, ça se refuse Masolo la vérité. Kofi va aller en Australie, euh, 19 heures de vol, sans Cindy, avec le sourire, avec plaisir. Vous ne pouvez pas imaginer, vous ne pouvez pas réfléchir un peu plus que ça. À Londres, c'est pareil. Vous savez pas qu'il y a des visas qu'on donne ou qu'on ne donne pas. De même pour le quartier latin. Le quartier latin, le seul problème que le quartier latin a, ces jeunes gens n'ont pas encore été en Europe. Masolo la vérité. Les chanteurs que j'ai aujourd'hui, je vous le dis, que tout le monde m'entende bien. C'est les meilleurs que je n'ai jamais eu. Vous avez vu quand, quand Omba parti, est parti, vous avez vu comment il a été encensé, comment il a été élevé, Omba, Omba, Omba. Ouais, ouais. Alors, alors que quand il était au quartier latin, on faisait comme si on le voyait pas. On disait déjà qu'il n'y a pas de quartier latin. Aujourd'hui, il y a GR33. J'ai fait avec GR3 mieux que ce que j'ai fait avec les autres. J'ai jamais fait comme avec les, avec une sublime chanson en, embouteillage. Vous n'en parlez pas. Masolo la vérité. Qui voulez-vous qu'il en parle de, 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 de Cowboy qui chante avec moi, Mama Rifa, qui avait chanté déjà euh, Tiboles Mama Mayassé, vous n'en parlez pas. Le seul problème de ces jeunes, ils n'en sont pas encore venus en Europe pour fuir. C'est ça le problème, c'est ça la vérité. Mais je m'en fous désormais, qu'ils fouillent ou pas. Mais ne dites pas quartier latin mort. Il n'y a pas une orchestre sollicité par les par les particuliers comme les quartiers latin pour les mariages, les lives. C'est pas pour rien que le, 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 le YouTube de Kofi Olomide euh, euh, subit ce qu'il subit. Masolo la vérité. Je suis pas du style de ce, je ne suis pas du style à, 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 à me laisser, à me laisser marcher sur les pieds. Ma mamie me disait, Antoine, tant qu'on ne t'a pas coupé les bras, ne pleure pas, ne te plains pas. Donc voilà. Masolo la vérité. nalia nanga bambisi na barestaurant ebele naye na mambo galaxie nakuti poisson tala mbisi mbisi mpe ya mwana te aza minere te aza mokolo ndo bokolia yango familial botondi mbisi basangisa na crevette kaka ye mbisi basangisi ye na makemba basangisi na poivron basangisi na céleri basangisi na pomme de terre basangisi ye na munganza donc mbisi azwi vitamine baza lisusu na ngulu baza lisusu makayabu brochette oyo tobengi kamundele mayebo nde biloko nyonso ya mboka pa galaxie mambo tozolia se mambo galaxie azosala mpa na bana mboka yango wana congolais mpona esika oyo kolela or ke bacongolais toyebani osali 6 mois bobundi na propriétaire tie mosapi na liso mais galaxie mambo 8 ans quel restaurant eza mosika te Au numéro 137, rue André Carman, à Aubervilliers, composez vite les 07 53 28 89 07. Galaxy Mambo, c'est du waouh. ON Multiservice, organisation Ngozulu, avec l'artiste peintre Gozen Matuidi. Pour vos services de décoration intérieure et bricolage, tous travaux de peinture, papier peint, enduit, parquet, carrelage, électricité, plomberie, montage de meubles de cuisine et plateaux télévisés, contactez Gozen Matuidi. Service designer, tableau de peinture, portrait, création des logotypes personnalisés, service sérigraphie et autres. Un seul contact. Les 07 58 58 10 72. Le travail professionnel dans le strict respect des règles de l'art. Avec l'artiste peintre Gozen Matuidi, le pro. Service spécial covoiturage Paris-Bruxelles, Paris. Voyagez confortablement de Paris à Bruxelles et vice-versa de Bruxelles à Paris dans de meilleures conditions. Jimmy Chimanga porte de la Chapelle. Contactez le service covoiturage Jimmy Chimanga Paris Porte de la Chapelle. Composez vite le plus 33 7 87 76 95 65. Pour toutes vos démarches afin d'obtenir le passeport Yabanamboka à Bruxelles dans un délai raisonnable. Confiez-vous à Jimmy Chimanga, porte de la Chapelle. C'est sérieux et c'est efficace. Bienvenue dans votre émission Allo Star. Fidèle internaute, bonjour, bonsoir. Merci pour l'opportunité, la grâce pour ce biso. Vous êtes bolanda biso à travers notre chaîne YouTube. Sur la Vérité Studio, chaîne YouTube oyo et la rabino ba concept kitoko et la rabino ba émission bien, la rabino ba analyse bien avec votre humble serviteur Miguel autrement dit église au milieu du village sur la vérité. Allo Star tokanisi bandeko nyonso batalaka biso, ba congolais nyonso batalaka biso bazalaka na France te. Tokanisi bandeko nyonso batalaka biso na mosika aza na message ya koloba mais aza na possibilité te ya kopasser message na ye na communauté congolaise na diaspora. Allo Star tokanisi bino bamusicien oyo boza mosika ya France, boza na Canada, boza na Suisse, boza na Amérique, boza na Australie, boza na Chine, boza na Kinshasa, boza na baprovince nyonso ya Congo. Toza na batalent, toza na bamusicien oyo baza na message ya kopasser na bato balingaka bango, na bato balingaki bango, na bato bayebaki bango, bacomédien, bajoueur. Bandeko baza ebele oyo batalaka biso na mosika mais makoki ya kokutana mpo tosala émission ezopesa te to ezosimba te. Allo Star eya mpona bino bato botalaka biso. Il suffit kaka tobengani, tosali briefing, tosali rendez-vous, opasser message na yo na communauté congolaise et surtout mpona makambo etali mboka na biso, mpona makambo etali bongo musique. Oza musicien, oza mpe fanatique, pourquoi pas passer na Allo Star, to passer na bino. Merci na bandeko tout oyo bazopenser mpe kosoutenir baprojet na baconcept na biso. Moto okoya ya Papi Matalatala Matos, Miroir d'Angola, Dacosta patron ya oyebisaka bino bato tu botekaka diamant, bokenda koteka mpe ya Papi azosoutenir baprojet ebele na kati ya mokili. Merci ya Papi Matalatala Matos. Merci na vie na ngai El Pito Coiffure na Saint-Denis. Merci, merci, merci. Lelo tona réel plaisir na Allo Star na star ya lelo, Blana Mosaka. Yaza premier invité oyo topropose et puis ahésité te, abi tosala, tosala yango. Eza concept moko bien parce que nga mpe naka na posa naleka ata na mosika me na solo la vérité. Allo Star yango eye tozomaka kosola na Blana Mosaka, mwana mama Nana. Tomi kosola na ye vraiment makambo ebele. Esali bino Paris eza na baévénement ebele. Soki oza na soirée, concert, album, single na yo elingi ebima, kohésite te, contacte biso mpona promotion. Tolobela yango po bato mosusu batie badate mais bato bayebi te ke botie badate. Bato mosusu bana baévénement na France awa mais bato bayebi te koza na événement, oza na concert, kohésite te, contacte biso. Biso mosala na biso eza tolobela sur baévénement na bino. Kohésite te, Kinosho tiela biso, balancele biso baévénement. Maestro Fabregas, totravaille dès le début ya projet oyo, ça fait un an biso respectaka contrat. Ça fait un an bala tobanda olobela ye. Concert na eza lobi na Casino de Paris, donc bah, esali sold out. Donc félicitation na artiste, félicitation aussi na bandeko tu basomba babillet à travers baémission na biso. Nde toyebisaki bino, s'il vous plaît, bosomba babillet mpona bapesa ye force. Concert ya Fabregas esali sold out, donc eza déjà lobi. Moi ambri côté bavisa mais Nzambe akosunga, musique ekoleka bien. Tokozala wana baparisien tout, Balubo Star, Hervé Bamana, tokozala na banoko tu ya Paris, bakozala babelle dossier, tokozala wana badelar menga euro million, tokozala wana biso tout parce que Poutine le grand maestro akozala, Equalizer grand animateur akozala, Seda ya Mado bakozala wana. Banoko tu oyo baka na Poto bandimi kokende kopesa fox na maestro Fabregas bakozala wana, na bamasa mosusu batikalaka awa bakozala mpona accompagner concert. Baduplique pomba, bandoko baza ebele po totanga bakomona bino nyonso eza te. Mais concert eza lobi na Paris ya maestro Fabregas lobi. Na la Cigale, toyebisaki bino le 14 septembre la Cigale avec Gaz Mawete. Donc dans quelques semaines awa tozala na la Cigale avec Gaz Mawete. Bandeko no bazwi baplace te, s'il vous plaît. Bozwa place, tokutana wana, topesa Fox na mwana mboka Gaz Mawete, oyo lelo aza parmi baartiste musicien congolais jeune oyo baosala honneur ya musique avec tout le respect na bakulutu, avec sans polémique, sans distraction. Aza koconcentre musique na ye mpo osala honneur ya musique congolaise. Gaz Mawete na la Siga le 14 septembre, moto azanga te, c'est-à-dire tantine bongisa chéri na yo, ememe concert ya Gaz Mawete. Noko mpe bongisa copine na yo, tokutana ndula ya Gaz Mawete, toyoka barumba, banzembo kitoko oyo asalelaka biso na la Siga le 14 septembre. Bosomba babillet, s'il vous plaît. Toza na la Poudre Cosa Nostra le 21 septembre. Nayebisaki bino, eza première concert ya Héritier na Poto na salle Miltuc, mais ozala dernière concert te. Mais artiste azo assuré nga na assuré bato botala biso ke concert wana ekozala parmi de meilleurs concerts oyo ebetami na année oyo. Artiste azo assuré nga ke ne assuré bino bato na basombi babillet na baoyo no basombi te, bosomba. Artiste alobi ekozala parmi bameilleurs concert oyo ebeti na France na année oyo na communauté congolaise. La Poudre aza déterminé, aza na Kinshasa, azopréparé spectacle na ye ya le 21 septembre dans la scène musicale. Ndeko no osombi billet te, s'il vous plaît, somba billet ya kopesa Fox na la Poudre Cosa Nostra. Mikolo to na système ya basold out ya solo, basold out ya solo, oyo mpena mondele mo mpena tie mpena do bling bling couleur ya sold out. Il faut esalama le 21 septembre dans la scène musicale avec l'artiste musicien Richie Watanabe, akoya na la team mobimba comme d'hab le 21 septembre. N'hésitez pas, ozwa déjà la place. Ba MPR bapesa biso rendez-vous le 6 octobre na la République na kati ya Paris awa. Donc eza salle moko nayebisaki bino, après wana toki na bagrande salle. Donc ndeko no ozwi place te wana, mposa oyoka MPR, toyokaka ba MPR, ba MPR bana mai bango wana, bana ndulu na bango na kati ya France na la République. Donc eza le 6 octobre na kati ya Paris. Bozwa place, s'il vous plaît, po topesa force na bandeko na biso bacongolais oyo bazalaka na souci ya petit peuple, bayembaka banzembo eza mpona intérêt ya petit peuple, mpona intérêt général ya bacongolais. Boya toyoka banzembo wana, biso na bino tolela ensemble mpona makambo ezoleka na mboka na biso à travers banzembo oyo bandeko na biso baimpere basalelaka biso. Ah, Diesel Gucci, Diesel Gucci, première date, premier concert na salle Multique na kati na Europe awa na Bataclan. Artiste eza très très concentré na Braza, azo préparer biso mingi, azo préparer makasi. Concert eza moko mpona jour moko et puis na kati ya Paris le 1er novembre 2024. Diesel Gucci na kati ya Paris na staff na groupe na ye mobimba bazoya accompagner vision ya artiste. Ndeko oyo kozanga kozela lisolo te mpo ozangaki déjà, c'est le moment ya kosala baréservation ya bahotel. Bandeko bota biso na Allemagne, na Suisse, na États-Unis, na Canada, Diesel Gucci apesi biso rendez-vous le 1er novembre 2024 na kati na Paris na Bataclan. Bozwa baplace, ezotekama déjà. Frère Hervé Mute asali featuring nzembo kitoko na Loko Akanza, eza nzembo moko kitoko ekosimba. Donc tosengi na bandeko tu botalaka biso, s'il vous plaît, bokende na chaîne YouTube ya frère Hervé Mute, boyoka, boyoka musique, bosentir bamaestro nde basali musique oyo. Bosabone na chaîne ya frère Hervé, s'il vous plaît. Bozwa temps ya kosavourer baprojet ya minene ezoya oyo eza déjà en place avec Loko Akanza, avec frère Hervé Mute. Gianni Pacha abimisi Lumière, eza déjà na baplateforme nyonso ya téléchargement. S'il vous plaît, eza na chaîne YouTube na ye oyo bakomi na nkombo ya Gianni Pacha officiel. Bosabone, boyoka Lumière rumba. Félicitation na artiste Gianni mpona qualité ya clip, eza qualité ya likolo. Félicitation ndeko na nga. Et puis album ezoya oyo eza na batibe ebele na kati. Album ezoya oyo eza na batibe ebele na kati. Lumière eza kaka juste ezo annonce album. Bokende, bokonsome, bopartage. Aza musicien oyo atravaille na grand musicien mboka na biso, le Padre Ferre Gola, Geste de Nuance. Bopesa force, s'il vous plaît. Maître Gims apesi biso rendez-vous le 14 décembre 2024 na Paris, la Défense Arena. Boya toyoka ambassadeur. ya musique congolaise. Botoyoka star mondial, star mondial, Maître Gims. Makambo Maître Gims ba kinois, on dirait botala yango na lisu moko akeba. Alors nga na kino lokola yo, Maître Gims baza kino lokola yo. Le 14 décembre, tokutana na Paris La Défense avec maestro Maître Gims, star mondial. Apesi biso rendez-vous ba congolais nyonso boyoka ambassadeur, ba surprise eza ebele jour wana na kati la Paris La Défense Arena avec star mondial ambassadeur Maître Gims. Tourne ozwi place te, s'il vous plaît, zwa place. Tokozala wana, ozala fête avec maestro Maître Gims, star mondial, monsieur l'ambassadeur. Le Padre Ferregola, Paris La Défense Arena, a su formule, il y a 40 000 places. Pour nous, il y a biso nyonso. Eza moke, mais eza limite ya suka ya salle. Eza moke na niveau ya les padres. Mais eza place oyo ya bongisi po yamba 40 000 personnes. Bozwa place billetterie kala mingi te ezofungwama. Ba surprise eza ebele les jours wana. Ndeko na nga bongisa déjà mbongo. Bongisa mbongo. Billetterie ezofungwama, makambo ezofungwama. Biso mpe tozofungwama avec les padres Ferregola. On appelle ce rendez-vous le 26 avril na kati ya Paris La Défense Arena. Tokoloba le 27. Mais tokobanda mosala tu le 26. Mais le 27, makambo tokoloba avant le 26 et au Salama. Et puis le 27 nde tokokoze avec le padre Ferregola, Jésus de Nuance, Bilanga Loembo, grand chanteur parmi les grands chanteurs en mboka na biso. Des fois 40 000 personnes, ba surprise et vous allez belé. Ba tout ba osomba ba billet, tokonoga ba waouh. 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 Je vais se rappeler na biso bino stade ya pasteur Mike Kalambay. Et vous allez ba stade lokola ba stade nyonso tebeta. Bon monaki. Tozali lokola na Chine, mais toyi na kata Congo. Il y a des padres na biso bino na koloba makambo. Bon, opesa nga réseau de 27. Merci na bandeko tout botali biso, merci na équipe technique mobimba. Guinocho Maestro, merci. Merci na bandeko tout o botali pe biso. Allo Star eza émission na bino oto dédié na bandeko nyonso baza ba star. Na ba ba star te, ozaka libanda mboka, oza na poso intervenir ma botali mboka, oza na poso tia parole na makambo ezoleka na communauté, oza na poso loba, ko hésiter te contacter biso Allo Star yango eye. Première émission avec Blana Mosaka. Merci. Car il dit, au temps favorable, je t'ai exaucé. Au jour du salut, je t'ai moral. Oh, c'est quoi papa na Marcia? Oh. Maman pasteur, Sylvie Osimbi Kotoyo, n'a pas point faible. Un seul rendez-vous à Paris, à ne pas manquer, c'est le 21 septembre à la scène musicale. Vous qui nous suivez, n'hésitez pas, achetez vos billets avec l'artiste présidentiel, héritier de la musique africaine, la Punga Moto Natebu. Godard Montemona. Allô Blana? Allô, sur la vérité. Allô Star? Ouais, sur la vérité, Blana Mosaka en personne. Merci pour la confiance, Blana Mosaka. Oza premier invité na biso na concept na biso Allo Star, ozo faciliter biso to solo na ba star nyonso o baza na Canada, baza na États-Unis, ba na Kinshasa, ba na Brazzaville, ba na baza na Angola, baza na na Suisse, na Allemagne, na Bruxelles. Allo Star eza concept to eli ba star nyonso baza mwa musika ya France. Tozalaka pe na posa ba info, tozalaka pe na posa toyeba ba santé na bango. Mais todécidaki bon tobanda na yo Blana Mosaka, Allo Star, tobandi na yo Allo Star Blana Mosaka. Oui, allo, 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 allo. Midemi maka nde tobandaka, yebi Blana na philosophie ya bandelaka émission. Nde tolobaka question ezanga réponse eza papa na Nzambe nani. Couleur ya mopepe nini oseye suka pe fin du monde eza jour nini ba question tokozanga ba réponse ya mwana mais tout etikali to répondre sauf rien. Alors bato tout ba na France, ba partout na monde, nazomona Mona Aristote, Aristote ya ba Mona, Yo na tso bengi sikoyo na seke solo la vérité dans la koti donc boza après Alain Kambele Alain Kambela Alain Kembela vraiment Alain Kembela Dadi Mavungu Elvis Joboke Maître Débat Bata Maître vraiment Kimia donc grand prêtre Clovis Boss Life donc bozalaka mpe na bolanda biso donc naza awa naza awa naza awa mpe na ngai le grand Manitou Rigen donc bozala mpe na mingi nima plein tout obandi. Voilà. Merci. Toza na matanga na Paris. Ah, tobungisi grande dame na kombo ya Milchek Mimi Tshikeva. Que son âme repose en paix. To présenter ba mes condoléances na famille Tshikeva Mobimba. To présenter ba mes condoléances na ba parisien nyonso oyo bazwi opportunité pe grâce ya na biso en ce net moment à travers notre chaîne YouTube sur la Vérité Studio. Toyebi te star Blana Mosaka soki ozalaki na ba relation nini na ndeko na biso totika biso Mimi Tshikeva, soki oza na ba souvenir ya malamu, soki oza na lisolo oyo okobetela biso na kombo ya moko ya ba tontine, moko ya ba mama oyo basali trop trop ya trop na musique congolaise. Bon, Milchek, bon, vraiment pena nga na ye tondo obetela Milchek, ayo Mimi Tshikeva te, donc Milchek, Milchek nayebi ye à travers Brigadier Sarbati, à travers Brigadier Sarbati, parce que Kérosène Thomas, ou bien Kérosène wa quartier latin, comme vrai kombo eza Thomas na losambo wana mwana chili na biso tokoli na ye bango baken piana banani tout ça tout ça, donc nayebaka brigade à travers Kérosène, donc nde nayo découvrir pe Milchek na nsima ya brigade, mais kokóma nde mpena kosolola mwa bien c'est à travers Odile Banzaka wana sali terrasse na ye na Prince Kasavubu wana baémission esalama wana bajournaliste bazosala baémission na baterrasse na ye toyokoma nde bapire, donc mpo azalaki mpena fanatique ya philosophie na nga, donc ye surtout vandi boye nalobaka kaka atuna nga bamakambo donc neti émission moko boye quoi, donc tokoma nde mpena barelation ya bongo ezaka mambo bandule ya ponaka na ye moko boye nga mpena na kwea na nga moko nde esalaki mwa badistance na eza sango ya pasi sango ya mawa po nga déjà na mambo ebembe nakomataka négativement te, donc naloba eloko moko eza soki nakopusa na plus loin bango nazala direct nayebi so question ngo après mais nga afungwama na nga minginima te solola zala l'aise emelaka bato bayelaka badiscours bakomisaka misiki lokola restaurant moko boye place balambaka bato baliaka yango na fufu na kwanga, donc misiki ya restaurant te, donc nzambe ye mo déjà so bato ya bachrétien na Bible aloba simba nyonso na molimo te, donc moto aza capable ya kosimba molimo ya motu aza te, donc place aza molimo na ye pema na kimia mpo na proverbe tozoloba makasi ekolaka na nzete oyo ezokweyisa bato biso bacongolais baafricain tozoperdre bango nde baokóma baforce na biso po bancêtre oyo tolobaka eza bato baovivre te, donc c'est ça. Blana Mosaka oza na Allo Star bana Kin baotala yo baoyoka yo plutôt baotala biso baoyoka yo parce que oza oza star oyo lelo oza na visibilité na ba réseau osalaka ba émission ezosala ba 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 vue ebele ozobeta mpe na grand mouvement quartier latin pembe na légende Koffi Olomide. Question nini okoyebisa biso na nyonso oyo Milchek asala na musique ya Congo? Aida bamusicien ebele ya quartier latin, aida bamusicien ebele ya maison mère, aida bamusicien ebele en général po totanga bakombo baorchestre nyonso te, mais tomoni absence ya bagrand leader ebele na kati ya matanga, tomoni absence ya bamusicien ebele na kati ya matanga na Kinshasa, parce que bamusicien yango mpe bazaka na Kinshasa, omoni bazaka na Kinshasa mais baza bazwi volonté ya kose déplacer te ya kopartager dernier jour ya ndeko na biso avant corps na ye ezonga poto. Tomoni bamusicien ebele baye te, mais toyoka batémoignage que Mimi Tshikeva asoutenir bamusicien ebele, aide bamusicien ebele. Tomonaki kaka Brigade Sarbati oyo toprofite mpe to remercier parce qu'il a presté et puis ayaki vraiment jour corps ebimaki. À part Brigade tomoni vraiment bamusicien te oyo toyebi ke Mimi Tshikeva mpe acontribue na bacarrière na bango. Yo ozo analyse yango ndenge etake musicien absence ya bamusicien bongo ebele? Bon, omoni nga alobaka quand ya musique soki ezokufa surtout côté mercenariat, donc kota bamécène, quand ya musique soki ezokufa eza mpona baingratitude. Moni biso toyobeta musique lelo tozwi chance oyo bahéritier Watanabe bazwaki te, ozocomprendre nga alobaka dernière génération ezwi chance ya bamécène batiango mwa poids eza génération bamaestro Fabregas, badeplique. Eh, ba Fuji, ba Djino, Caporeji, eh, ba ba Dani Kuya, ba Viva. Biso tofuta tofuta ba pot cassé ya ingratitude oyo ba musiciens ebele basalela bato. Omoni bato oyo baoyede biso bazomona ah, jour nga mpe so naza te eozalaka boye. Surtout musique yango ekomi musique ya ba camp. Donc soki oza na camp oyo bato ya camp oyo bakoya te, soki oza na camp oyo bato ya camp oyo bakoya te. Tobongisaka mpe nzela na biso ya toza na bomoi. Tobongisaka mpe nzela na biso ya toza na bomoi. Bamakambo mosusu mpe topesaka ba musiciens faute te. Ebembe kaka nde azalaka na faute. Ye so na commentaka negativement te sur ebembe. Mais soki bafungola mwa parenthèse moke opermettre nga mingi omema na loba. Omoni par exemple totie par exemple lelo ba influenceurs oyo baleka na TV baofinga par exemple, bazofinga, bazocritiquer te mais bazofinga par exemple. Totie par exemple musicien moko atia nanga musicien moko sans polemique, totie par exemple bato moko bazoleka baofinga musicien lokola DJ Momboshi par exemple. Bato moko balekaka bafingaka DJ Momboshi. Lelo sikoyo moto yango adaye ata ando osunga ba musicien eza te kaka fo obima moto mpo ando osunga, asungaki mpe yo, ata asungaki ndeko no musicien mosusu, eza mpe kaka asungi yo indirectement mpo misika ya Congo eza likolo. Mais heure bino bozali kofinga ye sikoyo heure yo oza te lelo na bomoi ngo moto yango azala na difficulté ya koya neti ba biso ba na boye koya te ya mimi Tshikeva te Mige Niema echoke echoke neti nga na otala nga na direct mais Mige Niema ozoya boye babi na bango babi yango opération kobeta yo oyebi no babi opération kobeta. Mais blana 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 ndeti yo to comprendre yo et puis tozonga na yo sima nga na oloba pena na histoire ya Mimi Tshikeva eza na ba musiciens ebele oyo ye aida bayebani ba ba grand leader lelo misusu bakoma ba leader mosusu baobeta mpe na ba orchestre mosusu mosusu mpe baza baza na makambo mosusu baosala absence wana ya ba grand leader bato bayemba ye babwaka ye bato ye mpe apesa bilamba apesa mbongo baye te. Bon, yo to comprendre parfois kozala na manque ya sécurité oyo bako accompagner yo jusque na matanga mais raison nini okopesa biso mpona ba grand leader déjà nano? En tout cas, na wana nti olobaka yo awa ba musique ezoda ye mpona makambo bamakambo ya baingratitude bamese mpe batikali ebele bango mpe bakotikala internet te bakoda ye. Mais nakoso te musique oyo ozomona oyo nga na banga jour namona père ya bamanda chante entre papa to mama na sur père ya bamanda chante na daya bawenge baya te. Mais nabanga makasi na musique ya somo, musique ya kele. Donc on dirait comme okoma doctrine na musique toyinaka na bibembe. Okamwa te mama atalaka akufa bazaiko baya te, eza mamba lelo te. Donc makambo na musique mingi ndima ekoma okoma de trop, alors ezoboma cop soki na oyake pourquoi baye te, soki ba pourquoi baye te eza kaka ke Milchek na ba dernier moment na ye apesaki tendance na ye moko boye po motema motu mingi niema nga alobaka na proverbe ya lokola kiyungulu ebombaka mai te. Mai eza l'eau, c'est la vie, mai eza bolamu, mais motema motu ebombaka bolamu te, motema motu ebombaka kaka mabe. Mabe ayoka kikedi soki otyanga na kiyungulu ekita te, ezalaka na kiyungulu. Motema moto eresonaka te malamu mingi nde masala etalaka mabe oyo mingi nde masala yango. Nalobaka soki batie film x ya bapornographique na gauche, batie pasteur aoteya na droite, batie bandimi na katikati, bato baotala pasteur te, baotala film ya x. Donc miso ya moto emonaka mabe. Donc un mille cheka daye po aponaki kote moko abenga akomaki général soit disant ya ba soki ya ba nini yango nabosana bakomba baekiri yango, akomaki général moko quelque part. Sikoyo bato batali kaka dernier moment na ye oyo akomaki général wana ya bente, batali teke na moment oyo azalaka maître asungaka bato tu omoni rigueur batenir ebembe na ye. Mais nga nayebi ke moto akufi balobi pauvre, babengaki pauvre saint, tout ça, tout ça, tout ça, mais bato baboyi kotala bolamu nyonso asala. Donc 1000 bolamu Mimi Tshikeva asala multiplié par général soki de nani eza lokola 1000 multiplié par 0, donc égal 0 0, eza ingratitude. Donc makambo nyonso malamu asala so otyango multiplication par ki général na ye wana akomaki na suka yango omoni bato baye te. Me ngai eza yanga mpasi, ebembe yango innocent aza innocente, donc eza kaka mpasi. Donc towana eloko ya kokomante te, mais eza tobongisa po toyoboma cop. Bato baotabela biso lelo, baosunga banzembo na biso lelo ba 20 000, ba 30 000, bana bafamille ya nourrir, baokufa mpe banzala na baki, baza na bafamille ya kosalisa. Me baoya basalisa biso bamusicien, surtout biso bajeune musicien d'aujourd'hui. Lobi na biso ekozala pasi parce que baleader ya likolo bamelaka baproducteur bambongo, bayembe bapesa bango bambongo, bayembela bato te, bakendaka bibembe ya bamesene na bango te. Mesene akufela ndeko, baya te, basouhaita meme bacondoléance, baprésente bacondoléance te. Donc na Afrique ya lelo biso mingi ndima ekomi mpasi. Nga ndovanda Kisasa, namoni boye masa na nga Deplick batindeli nga 9000 $ pa momi moko, soki etel batindeli nga mare moko Nelly Monduka, atindeli nga boye, akabeli nga kar. Aujourd'hui ça s'est fait plus parce que ya baingratitude tozolakisa. Donc oyebaki mambo Mimi Tshikeva ekozala mpasi. Donc yango nga na kosenga, ngai na kosenga na part na nga, Koffi Olomide Quadra, na place aza na Poto, ase présente ata na Poto mpo azalaki awa te. Mimi Tshikeva azalaki quelqu'un de valeur mpa na ye, mpo nayoka bakokokola to tokokokola te no apesa ye babiloko, éloge mwa balikolo. Donc soki aza wana, tala tendance na ye te ya suka mpe tendance wana eza kaka. Donc Quartier Latin na F Victime eza lokola Daring na Fibo, ozokomona. Donc azongo aza wana Daring na Renaissance, azongo na basansi wana ahonore Mimi Tshikeva na suka. Bakofifi na bakofiete babenga ye ase présente na dei wana, eza quelque chose de bien. Lokola olobi nkombo ya légende Koffi Olomide, oza parmi bamusicien baza na kati ya Quartier Latin, bozwaki mpe message te? Bon, même si Koffi Olomide parfois aza na temps te ya kogérer tout na kati ya Quartier Latin, parce que eza entreprise ya monene oyo eza mpe géré na bachef d'orchestre, baza Mamasi, femme na ye Cindy Le Cœur, baza mpe baza ebele. Mais na kati ya Quartier Latin, Mimi Tshikeva asali ya trop. Bozwaki mpe mot d'ordre te ke bamusicien ya Quartier Latin, ata ye moko mopao mokonzi aza te, mais une grande majorité ya Quartier Latin to babureau ya Quartier Latin bakende kotika ata fleur? Tomoni te. Bozwaki mpe message ya bongo te, to bato mosusu bakendaki, toyebi bango te, mais bazalaki wana, bato ya Quartier Latin? Moke Nyemba, naloba no boye: moto oyo deja azalaki wana na mare, mpo ngai na mama matanga natiaka no bala terre, na matanga natiaka no bala terre. Likambo alaki wana na madame na ye baada Quartier Latin, donc bareprésente na Quartier Latin. Mais Quartier Latin oyo effectif toza lelo, oyebi ke moto wana alobaka longwa te, mise à disponibilité déterminée. Donc areprésente kaka Quartier Latin, eza na Continental Latine. Donc wana eza Junior ya Latine, Victime na Junior ya Latine. Donc bazalaki wana, mais neti nga na part na nga, blana naozonga moke kaka, permettre nasala kaka mwa elo mwa moke na question oyo tuninga. Oyebi nga nakufela camarade intime ya bomwana, toyembana ebanda bomwana, komona ye Rifin Endolomo, abeta na F Victime na master pena. Tobanda oyemba na ye, akozala mokolo ya une année, 2 ans, mais master, ozo comprendre. Donc aza différence ya une na nga, mais akufa na ya ebembe te. Pourquoi ozobanga na yo bapanique, bapagai? Mpo nga mpe nayobaka te mike na ebembe kosala babiloko mwa bongo, batiraillement ozala mwa fe te. Ai na bula ya der miniti, matanga bapesi ordre te na latino, mpo matanga baevitaka motu te, matanga bakotikela no batexto te, bokele dai non, matanga ezalaka na invitation te, matanga eza place ya mawa. Nanga mpe okotaka etambo na beti mpe 207 nanga mpe ya bamaître ma tokota cas de pépin bodefendre. Mais ekoma sikoyo ndenge moko boye, tokompatir kaka na mosika, ata na direct po monde nango, ta tosala émission na mosika, mais toza kaka toya pembeni. Donc tolandi kaka na mosika, ordre eza nango te, mpo matanga na ezalaka na invitation te. Donc oyo azali ase sentir capable ya kokende, akokende, mais toboyaka kaka makambo mosusu, yo oyebi kaka. Voilà, toboyaka makambo mosusu, yo oyebi kaka. Merci mpona ndenge olimbo oyeli biso déjà. Blana Mosaka, analyse nini lelo osala mpona baorchestre, baorchestre oyo ezalaka vraiment siège na kati ya Kinshasa? Nayebi te, bino bozomona évolution nini, bino boza na kati ya nzungu ya musique? Yo oza musicien, ngai na mosika, na miso ya mosika lokola chroniqueur, nazomona musique na biso du jour au jour ezozinda na merde, parce que tika na biso vérité, orchestre neti oyo oza Quartier Latin ekosala 2 ans te se moma orchestre na Poto, même mpona vacances. Orchestre lokola Quartier Latin eza orchestre ya monene na Afrique, reconnu en plus. Et puis ye moko mokolo orchestre mpe aza vivant, Koffi Olomide, oyo banda histoire ya Quartier Latin, banda Koffi Olomide amemi bato Poto ata ba plus de 200, 200 quelques fois mpona baya kosala mosala. Mais lelo oyo nde tozoswala na yo, Quartier Latin na bino ekóma mpasi mpo bozwa ata visa ya Londres. Quartier Latin en général, bato ya nsima na bato ya liboso, Quartier Latin lelo nire ekomi mpasi mpo ya France. Quartier Latin oyo bando ozwa visa ntongo, midi, pokwa. Oyo bando oya na année moko baye poto ata 18 fois. Quartier Latin baa na France, Quartier Latin baa na Belgique, Quartier Latin baa na Suisse. Bato baotala biso banka bakontredire ngai te ke makambo mingi aloba sur la vérité, parce que towana sur la vérité. Mais lelo, comment expliquer Quartier Latin? Comment ekoma lokola orchestre moko local na kati ya Kin, bakendaka bavoyage ya bamikili ya poto te? Bozobeta na Quartier Latin, boza na bafamille, boza na bana. Badéplacement wana, yango nde moto esalaka orchestre ezala bien. Bozozonga na bavoiture, bilamba, bozosurvivre. Mais Quartier Latin ya kala, série ya bagrand prêtre Gibson Butukondolo, série ya bagrand prêtre Soleil Wanga, série ya bagrand prêtre Jordan Kusa, Quartier Latin série ya babrigade Sarbati, ya baapocalypse. Mais eza su Quartier Latin oyo toza nango su lelo te. Mais bino bozo analyse ndenge nini? Bino bona kati ya nzungu ya musique, boza bamusicien. Bima nano na kati ya Quartier Latin, analyse musique congolaise ndenge azoswa na yo. Eza kaka Quartier Latin te. Mpona ke encore plus loin na question na nga, réalité wana lelo eza mpe kaka na BCBG. BCBG, machine ya musique oyo grand prêtre JB Mpiana aza vivant, mais ebeta ezobeta okende lelo oyo bacombien d'année BCBG ezoya poto te, même ata mpona vacances, parce que eza baentreprise ya minene oyo eza reconnu même na baambassade ya Europe. Tokei su na Maison Mère, pareil. Toza na baorchestre ebele oyo bazoleka na période oyo nalobi mpona Quartier Latin. Ngai alingi omeko talisa biso, bino bamusicien bozocomprendre nini? Mige, moninga na démocrate, atikeli yo mwa ta osolola. Yaya, épargne BCBG na makambo. BCBG bauti États-Unis, baumeli fort. Oyebi ke mosala azala na États-Unis mpo bakendaka na BCBG. États-Unis mpe eza grand monde, mikili ezaka Europe te. Épargne bango, Maison Mère, épargne bango. Bauti Londres, bamasa na biso, baigo sente, bagb, bajamaïque, banini bazalaki na Londres. Nasi ozaka na information, loba Quartier Latin nde ekendaka. Bon, Quartier Latin, Quartier Latin, ok. Bon, naloba ngo boye, neti nga boye mingi nima nayebi te, nayebi te quoi. Donc nakozala mwa vérité mpo ngai na boye, kombo na ngai ye moko tu père na nga botanga mosala, abengaka nga Lumumba. Banda bomwana alobaka yo ya Lumumba, tu n'as pas peur de parler la vérité même devant les autorités supérieures. Yo olobaka vérité, mais vérité bana yeba bato tu balobango, oyebi basor na bango. Nalobaka vérité, eza vérité. So nakoloba vérité, omoni grand prêtre Mopao, nakoyebisa yo mpona napasuka mwa moke. Oyebi nga nde nasololaka, tikelaka mwa temps. Grand prêtre Mopao, nga nayeba nzembo ya Johnny Hallyday te ya Mige Niema. Nayebi te soki oyebi yango, me nga mpena nayebi na bango te, ata moko te. Nzembo ya Johnny Hallyday nayebi. Donc nga nayeba nzembo ya Kofi, mo nzembo ya Michael Jackson, soki pile wana tosukaka kaka na pile. Donc nayebi na bango te, nga nayebi kaka nzembo ya Kofi. Donc Kofi mpo na nga arepresentaka donc grandeur moko nayebi te. Donc namonaki mpena na bagrandeur ya océan Pacifique, place esuka toyebi te, place ebanda toyebi te. Donc namonaki bongo, namona miziki eleki gu koleka ya Kofi te. Nzembo ya Kofi eza gu lokola ponda madesu balambi mpa moyomba oti tiela ye Kisasa, yebi lingala te, oyebi niveau nini ekozala gu. Donc Quartier Latin eza orchestre gayel ya kosakana te, mais Quartier Latin kokoma na niveau oyo ezokomela oyo te, humilie devant baorchestre nyonso. Tala, tokutanaka mingi enyema, tokutanaka, nazokoma place oza. Tokutanaka na toza na base na biso mo bobife mo James Kabengeli na ngambo appel Victoire. Tokutanaka wana, batolbert solo, baibrator, banani banani, bovandaka boye. Tolbert ya biso, ah yaya, nde biso lobi todie States ya bofandi boye, lobi Patrick Bekama, biso lobi tokende boye, tovandi boye, masa nanga file naokende boye, ovandi boye. Biso ezalaka biso atuni biso, bayeba biso ku déjà, oyeba benga biso komoni baokapi, bayeba biso déjà kake. So biso todie ezalaka mwa Tanzanie, mwa Kenya, mwa nini, oyokomprendre, tosupporte na biso konga na kutango bongo. Mais nga alingaka te mingi elema boexpliquer nga. Ata mosu bino boyebi, nga nayebi te. Nalingaka te boexpliquer nga neti Bikando aza musicien, le plus grand musicien de tous les temps ya Quartier Latin. Nakwayaka te eza bongo, parce que avant ya bato batonga latine wana, baza bave ya Ladji. Oyebi ve ya Ladji? Nayoka kombo. Bave ya Ladji bao bayemba na magie wana, bave wana kala wana, bave ya Ladji bazali ba El Mapa, batonga Quartier Latin bazali. Toyeba bave Suzuki, bave Windi Bula, bagrand chanteur ya kosakana te, balongwa balatino, bave Modogo, batomona après bango na droit de veto. Après bango toyobeta tanta vi atindi nga bapeti mpe bapeti wana basala génération Bercy, baya na moto ya pape, bapesa misu ya kosakana te mingi ndema tokoignore te. Bave nanga badiva bono lebodina, bamustapha aji, balola mwana. et tout consort. Ozo comprendre? Donc elongo oloba ke musique congolaise eza succession, soki okeye tout le monde est remplaçable. Tomona na ba maison mère soki akenda héritier azwa charge ba demi tout ba Guy Malela yo oyebi wata pe ta moko boye ekomi pe kaza na maison mère ba succès ekomi maintenance ba déplique baye ba tomboli susu wenge tovandi Fabregas atomboli wenge ti suka nango wera na énergie suka apesa biso Merlin Bouton ye Merlin Bouton asala ntina bangola mais contraire na biso na kati ya quartier na tele bozosala mpasi bambila baza na posa ya munition ba bagare papa na nga munition ya musique eza libuki nima munition ya musique eza disque disque na promotion ya blague te disque promotion ya solo deuxièmement eza ba déplacement ozo comprendre mingi fo bwakaka mpe bato na banzembo poso ozobwaka bato te mingi oyebi bamesene na biso bayeda biso na mabanga ozo comprendre bayeda biso na soki obwakaka no bato te croire ke oza noka mbau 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 yango ntango soki omonaka biso babilaka torattrapa yango na bemission ba youtube so nabwaki ba diske te nayobwaka te na bemission donc quartier ata komi na problème ya munition tomona tomoni deplique aye okamwani te soki omoni nga na nzela nazolela nga ye bolingo yeyeye wera amemi ye zenith mpo atombola succès na ye ayembi yango na zenith de paris devant devant 3 4 000 6 000 personnes ebakisi to ya nzembo naomona ata mbasa na nga jier oui jier ayembi nzembo mobimba lokola embouteillage mais aoyenga nango kaka na njili ayengi nango na lemba ayengi nango na bandai ake nango benin ake nango kitambo esuki nango wana ekoti koti nango te ke akende represente nzembo na ayembaki na bahorizon moko boye ezosala nini ezosala ke meme album yango mo ezosouffrir donc quadra aza prêtre na ndimaka te ke akotikala na eloko moko kati na kati moko boye ke lokola dikando ya gafa bapecho tu baye nsima kaka baogafe lokola dikando ya gafa bapecho tu baye nsima baogafe so bake mikili baokima nga mpe bato bakimaka na poto te ombakolo akima na bisasa bobiko na bino akima na bisasa lindala akima na bisasa est-ce que se comprend mikili mikili oyo akokimakimaka kaka po banda ya mideta banda lwambo bato bakimaka kaka mais quadra na limite adépenda ata na biso mpo azala kofi mais po quartier la te po quartier la te na kofi eza deux choses différentes ya mama mibale quadra quadra betaka nde na quartier la te alors quartier la te eza pa topesa exemple mingi nyema oyebaka jomo mamadou ndala jomo mamadou ndala boye alala mbila oyebaka ye aza na este na este bwa pusa neti mwa suspect parce que moto aganye guerre na, na este badeplaça ye bakenda kotia ye na bakongo ebimi mwa suspect siko bato bana mposa babunda, babunda guerre yango bopesa bango munition te migeni bato komomona neti bomi kojoue na jeu oyo bawario wana basekaka biso bomi kojoue na bajeu wana ozo comprendre mikili kutu eza no rien migeni ma depuis 2006 ti lelo album ya quartier la te ebimaka te oyebi ouais. Depuis 2006. Depuis 2006, 18 ans, il y a absence album à quartier la tête. Mais quand il y a une année quadra sali, une année quartier la tête sali, une. Parce que biso ba mige to komi ko dépendre na nini. Bozala patient, ko faire ko changer, bozala patient, donc biso to komi dépendre team ko la ko changer, poto zoa par gâteau na biso na mokili na musique oyo tolingaki. Mige ne moneti biso ba blanc na ba taxa biso ba finga biso lumba analyste, porte-parole, papa. Tozosalaka po to défendre mouvement, tozosalaka po mouvement na biso ezala likolo. Bozobunda wana sa munition. Ozo comprendre? Sa munition. Yo oyokaki album ebimaki nayembaki prisonnier no? Vocal ya prisonnier oyokaki yango. Ozo comprendre? Vocal ya prisonnier ebimi mais ozwi mot d'ordre koleka TV te, kolobela vocal wana te. Vanda na palais. Ozo comprendre? Vanda na palais kolobela vocal wana te, ata yo moko. Parce que ministère komiteka ndenge nini ministère eza non fa beta ya ya yo fanda bomoni héritier Watanabe akiti na ba ministère mikili. Ozo comprendre? De yo sanga lelo ke Wata la team Wata eleki quartier latin toloba bongo. Mais sikoyo to to comprendre nini na bato baotala biso. Kofi mutu azo bloquer o comprendre que o comprendre que ingratitude dikando alakisa quadra quadra kangela bayaya tout méchant. Donc bato bato balobaka bongo bana raison. Bon ça nde ya sala. Bato balobaka bongo. Parce que dikando akima na mikili. Na bia mikende mo ba ke dikando akima na non. Bakokima c'est trop dur azaka na doki. Te, aza na doki te, aza na doki, azwaka ngo wapi? Aza na doki te, te, azalaka na doki. Aza na mokanda te. Alonga orchestre na bino na Aza na mokanda. doki te. Non. Allo. Époque wana, moto azalaki na mikanda na kati ya miziki ya bato ezalaki kaka Soleil Wanga na Ferre ovie te. Mais yo ozobeta Miki, masolo, bobetaka obeta lisolo ya masolo, mosika, nga obeta masolo ya 2000 moninga ya 2005, non? Miki. Obeta masolo ya 2005. Di Mige, na époque wana ko bino nyonso bolobaka lelo boza te, nga azala na ye, aza na mokanda te. Oh, e naloba yango so omona aleka na te va contredire, aza na doki te. Bon, to Aza na avance, doki to te. avance, to Kutu avance. Quadra soki azalaka motema mabe, Mige, moi soki Quadra azalaka motema mabe, alingaka atika ye na Kini po asala album wana, asengaka alingaka atike na Kini. Quadra alakisi ye motema malamu, amema ye Poto. Quadra anga atike na Kini, comprendre? Mais Quadra amema ye Poto, akesa album wana, azwa studio ya Quartier Latin, ake studio, azwa visa normal. Sel moto azala po soki Soleil Wanga ayemba na Sisi Sylvie, po Soleil azalaki dana mokanda, azokendaka Poto sans Quartier Latin. Yango mona ayemba na Sisi Sylvie, ye so azalaka na doki yanga akende ngo moni mpe anga ayemba na Sisi Sylvie, azwa visa normal, akenda normal, atikala kaka na mikili mpo asisa disque na ye Quartier Latin ezongi. Surtout ye aza te mimona te. Quadra asala émission moko abina félicité Héritier Watanabe, aza leader ya génération oyo akima na Poto te, oyebi te. Koye eloko wana esala lokola elata Quadra, donc nga nde na boye bayaya ata mosusu te. Nga amonaka bongo, mais soki nga namonaka super musicien te, Mikenema anamonaka aza super te. Soki ayembaka, bato bakoyemba mpe koleke baza, soki bazwi ngenge, bazwi chance, namonaka bongo eske ebloka ata mosusu motema vi amona naki. Ah, so namemi bapecho mingi ata Afrique du Sud, tokendaka te Afrique du Sud, tokima te, tokendaka te. Mais baopportunité nyonso e baopportunité nyonso ekomi kaka epai ya Mamasi. Mamasi aotobimisa album, Mamasi na batibe, Mamasi na biloko nyonso oyo légende ya mboka na biso Koffi Olomide aobimisa, e Mamasi aza toujours prioritaire. Bien sûr aza madame Mike. Koffi Olomide, mais na bapriorité nauti otala TikTok moko, légende amataki Koffi Olomide azopromettre lisusu ke il y a des choses oyo ezose préparer na voix ya Mamasi. Donc kala mingi te, baamoureux ya bonne musique bazala prêt et album moko ezoya esu ya Mamasi. Donc bino, c'est comme si Mige. na place te na Quartier Latin. Mige. Mige, en tout cas côté ya Mamasi, moni awa mwasi ya bato, mwasi ya motu, mwasi ya prêtre, mwasi ya patron, mwasi ya légende. Omoni fourmi soki amati likolo ya nzoko, bakweyisi pont, fourmi agangaka kaka tokweyisi pont, mata mpo na ye contribue te. Ngo oloba nini? Mama Denise mpo akoma présidente de la République, aleka na baélection te, mpo mobali naza président. Donc lokola Mama si aza mwasi ya grand prêtre le roi Quadra, ye na épargnaka ye na mwa bamakambo, azomérite ba de double respect te, mais ba triple respect na musique ya Congo, mpo aza na mwasi ya grand prêtre Quadra. Lelo Quadra so aza te, tokomona ye à travers Mamasi. Donc nakoloba boye, Mamasi, tout d'abord, un confiance oyo baopesa Mamasi eza oyo baopesa Blana te. Aza mwasi ya motu oyo moko alobaka madame ya motu, ozo comprendre? C'est difficile. Aza madame oyo babala, bakanisela ye ke so ake mikili akokima, c'est impossible. Toza nde moko te. Mpe makambo album ya Mamasi, je suis pas contre, je suis pas contre oyo na pour o contre. Nga oyo namonaka, ata Quadra abimisi album lelo, Mamasi akobimisa lobi. Donc eza de makambo différent. Lelo tokoma kobeta na fiche ke batiaka Quadra, batie na Mamasi na fiche, oyebi no? Ekoma bongo. Donc nga olobaka tokoma na deux leader na kati orchestre. Tobetaka concert, biso tolati tenue Quadra na Mamasi na kati, bato balati na ndenge na bango. Donc Mamasi aza na niveau na biso te. Place Mamasi aza, même dikando akoma wana te, atikala kolata tenue ya ye moko te. Donc Mamasi na histoire ya Quartier Latin, tia ye lokola le meilleur de tous les temps, tia ye na bongo, parce que ye place akoma na présidence, même dikando akoma tata. Balobaka dikando so aye na ndako ya Quadra, alors kota ti na chambre, alors kota ti na bacuisine, basoleil bazwa bachance wana te. Mais akoki kota na chambre, bando olala te, ta mosusu bosalala, alembi na bi yaka na chambre tosola, oza kosala nini na kalibere, akei. Parce que Mama se alalaka na chambre wana déjà mwa ndenge moko te par rapport. Donc nga kutu lisolo album ya Mamasi, nga nayebaki après album oyo eza Quartier Latin, mais nga na bamasa baparole toa na groupe na sa baparole apike ndenge nga akoma nzembo blaki te, nayembisa Congo, comprend? Donc nayembisa Congo, bamasa baparole bakomandaki mpe ablana baprêtre abengi biso ke album ya Mamasi, toluka baplan. Nga so na na plan te, nayoyolukela nga te eloko moko bangi nasi. Ah, ya problème te wana, mouvement na biso ezalaka po esimba, ekozala problème te. Mamasi, en tout cas avec tout le respect oyo napesaka ye, donc to épargne na makambo tobomanaka biso na biso bayaya. Toépargne na makambo oyo. Sikoyo bino bosurvivre ndenge nini? Avenir na bino bozosala yango, bozobongisa yango ndenge nini? Bokomi mikolo, boza na bana, bamasta mosusu wana basali ba 20 ans na Ah, neti Mige Niema, Mige Niema na ndenge mabe te, oyebi nga nga na obalisa mwana le 12 décembre. Yo obalisa mwana le 12 décembre? Le 12 décembre, donc mwana obala. Sikoyo Comprends, nazwi information wana kaka lelo na 8 heures. Donc koko ya mosaka azobala. Oui, Aïssa a 22 ans aujourd'hui. Ah, félicitations. Comprends? Félicitations. Donc, nabotaki na 2002. Donc, nakoloba boye. Entre vous, des musiciens de Quartier Latin, bozo avenir na bino, c'est ça? Nakoloba boye. Parce que na Australie, na Australie, bapesaka mpe na visa ndenge Australie bakopimela bino na visa te. Et puis na niveau ya Koffi Olomide, Australie, concert bongo. Ah, mingi Niema, Afrique du Sud tokendaka te, tokende Australie mosika kuna kwana. Afrique du Sud todiaka te, tokima. So Australie oki osani. Australie ya grand mikili eleki na baFrance, papa. SMIG ya Australie eleki ya France. Eh? Papa, nde bafutaka bato par air ya Australie eleki ya France. Wana kutu nde fo bokima mpena makasi. Bokoma bacamarade ya bakangourou, bamakambo ebele. Eh, nakoloba boye. Vie aujourd'hui eza difficile. Vie aujourd'hui eza mama na difficile ya kosakana te. Déjà so otali Quartier Latin, patron moko boye ya Quartier Latin akabelaka bamusicien la nde tomonaka na bawenge ojo moko boye abimi Gevi Futila Matita Liyebo. Donc so obeti mbata kozwa 50 000, 10 000, 20 000 azalaka te na Latino. Na Latino Quadra aza mire de lamentation. Donc nyonso wana yango besoin faut keka pa Quadra. Mais pa mutu wana bana na ba famille na na ba bureau, faut ba vivre, ozo comprendre. Biso nde toza boye. En tout cas na koso te, na se vanter te. Naza parmi ba musiciens ba betaka na ba orchestre bato oyo vivra plus mieux na ba jeune na ba âge na biso. Ya totia ba ve JDL te, ba ve Kibens te, eh na ba génération na biso quoi, ba âge. Na biteka na na l'équipe ba tutu mais que je vis plus mieux. Pourquoi na vivra plus mieux? Pourquoi? Hein? Pourquoi? Parce que bino ba mige bima kopesa nga ba vocal na ba album na bino. Vous comprenez? Donc nga benga yango ba vocal. Bon ndima kopesa nga ba espace na ba émission na bino na leki na teti mayele na nga nga zwaka la tipo ba politicien. Donc na zwa pe na la net émission na beta na Mbuta Likasu, ex président na biso ya parlement, président Mboso. Abengisa nga pe na Gombe ba nini ve Pacho Panda yebi. Vous comprenez? Apesa nga pe na donc 1700 balles l'émission Mbuta Likasu. Po ayeba te ke bingema ala kaka. Na beta ngo sur l'émission Mbuta. Bingema wana azwa pe traitement avec bingema mwa bebele. Président Mboso na pona mayele na nga. Yango na ndima na nga so bo finga analyste bo finga mais so bana nga ka ba olia. Ba tanga ba classe à danger mike na publier ba na TikTok fo mona santa ba petit. Net ba vanda na ba Londres, net ba na ba France, mais ba na Kin na bunda na bango kaka. Mike na Kin na louer grand palais na na resto na na studio d'enregistrement aujourd'hui na fongola lisusu. Donc na banda so location ba instrument na sombi ba instrument zo kita Kin. Ozo on pas parce que analyse kaka pona vocal na obwaka mutu te na eza bongo recommandé ya latino so oyembi obwaka mutu te. Vous comprenez? Mabanga ya latino ya raté. Donc vie est comme difficile ya kosakana te na musique ya Congo, ya kosakana te. Donc faut zela salaire à latino. Alors salaire à latino elekaka magasin kitambo te. Po déjà kitambo na ba fato. Soka na leki kaka kitambo. Donc salaire à latino etikala. Ma bite ke eza soki nini pesa maka nango pena régulièrement tozwaka yango. Mais ça moins insuffisant par rapport ya ba charge toza nango. Déjà na latino règlement eza okomata podium bamba mbongo te. Ta ba concert à latino ba mata podium te ba bambala. Je comprends. Il y a différent na ba orchestre mosusu. Donc survie est comme moins pour vivre pena est comme moins difficile. Soki ba biso ba blana tozo vivre eza po na lamuka na tongo na internet. Siko internet on ba opekiso. Mingi na koma difficulté ba client na ngebele internet ba mo kima nga. Ah, ne so sali analyse mona na suna isha koko. On comprend parce que yo yebi. Donc to tourner awa to tourner na gauche to mona nga na sinta ka page. Te. To tourner te. Mbuta Likasu akiti Kin photo beta deuxième émission pour na masolo ya kitambo. Moyen na ndo sala ngo za te pour na za interdiction. Déjà ce qu'on a interdiction bonnet ba président Mboso ba réclame ba recommande yango. Na to yamba gouverneur ya Brazzaville a gouverneur ya Oyo. Na to yamba awa tozalaki na ye bani bani soki tozalaki na eza kaka pour émission kitambo nzoka tanga na campus ayebi ba kibingema avanda na ka Babylon. Ozo comprendre? Atikeli yo mpe mwa eloko ya moke esali ke bon, eloko wana yango mpe esalaki nasomba ba instrument na nini na ndoluese mpo nga na producteur mingi, oyebi ke nga na produisaka DJ Momboshi ya ti boyokaka na Seblana, oyebi ya solo na producteur na ye. Comprendre? Ah ouais. Tala sikoyo ti succès na toi, donc yebisanga nzembo nini ezoreni na minso koleka Momboshi, eza te. Oyebi esalama na studio na nga, nga mna obetise village Chetemba nga. Ok. Comprendre? Mais donc, donc na koma na mwa niveau wana eza kaka po na décourager. Mo baya mosusu babotama na bango ba na biso te, kokondane bango te. Mais beaucoup de musiciens au Congo, ata quartier latin te, ebele bon piriger, mais quand même orchestre mosusu se mouve, bazoyemba, bazobwaka bato, ozo comprendre? Tozozwa neti mwa retard. Yebi retard Zulema azwa par rapport à Fabregas, oyeba? Fabregas abima, baoyemba peu près na Zulema. Natia akabi nano na ntia minute ya match alisi baba l'intercontinental katienda di na bolingo po kuna mpe Zulema lisa po wange wange pole mukokoma, o comprendre? Mais lokola Zulema album ebima 14 ans, album ebimaka te kuna, Fabregas badiego musique banini balwimbaka banini titititi amour amour. Lelo Zulema azwa retard na timbre vocal, o comprendre? Bafuji wana bazo ba retard par rapport ya badéplique. Mais Fuji aza faux musicien te, abeta bamompamba, me ba 14 ans okuta masa mona orchestre bo asali 11 ans na mouvement, mosusu asali 18 ans. Mocompare mpena vie na ye na voix ayembaka na masa ya orchestre mosusu, omona masa wana ete ozalaka likolo na ye, ozo comprendre? Lelo na bato nga na meba na musique balekanga, c'est pas normal. Comprendre? So totie mpena sikile pa discographie esi nana otelema na DJ Momboshi. Ok, donc en fait Blan azolia na musique te, si tu comprends bien. Non, Blan ayaka na musique te, aliaka na YouTube, papa. Eh. Blan Blan aliaka na YouTube, aliaka ye na musique te. Lelo oyo, est ce que tokoyeba état ya relation ya Blan na Mosaka na papa na ye Blanchard Mosaka? Lelo oyo boza na état ya relation na bino? Toza na relation par le sang, le sang qui coule dans moi, yango te ekule mpe pa na ye. Ata toza na relation physique bote ya bonjour papa, bonjour mwana, mais on est relié par le sang. Soki azangi makila, nga na opesa ye, soki nga azangi makila, ya opesa nga. C'est ce eza oyo eza plus fort koleka bonjour na bonsoir. Oyo eleka nanu kaka bobongisa te, nanu bokóma na terrain d'attente te par rapport à oyo nyonso eleka na papa na Blana, parce que ye mpe atika na ye. Nazongela su makambo wana te mingi. Na ebele na makambo wana. Vous êtes des innocents. Yoka, vous êtes des innocents. Kofi Olomide aza innocent, Werrason aza innocent, bokese nga na leka baza ba innocent. Moi avec mon père, eza makambo familial. Donc ebanda na 1997, arrivé à Afidel, makambo oyo ni YouTube, ozo comprendre? Donc eza mama misiki te. Soki osarrange mingi, nga aza philosophe, naza spirituel, naza no maître kosala blague te. So nakopusana plus loin, nayebi so mingi okobala mwasi moko boye mpona pusanaka na exemple, okobala mwasi moko oluli ye mpo aza kitoko, mais na horizon bouta place moko te. Obike bamariage nyonso esalamaka ya ba être venu du seau, être venu du feu na ba être venu du zo des eaux. Donc bato bauti na mai na bato bauta na moto babalanaka te. Est ce que oyebi? Moni moto ya mai na moto ya moto so babalani, moto ya mai akodomine, akoboma moto. Est ce que se comprend? Mais bato bamariage oyo ezalaka autorisé eza bato bauti ba être du sable, no ba être du sable neti ba être pena ya mabele, bango na bareptilien, bato barampaka, ozo comprendre? Babalanaka parce que museleke ete arampaka likolo ya mabele. Ba être de savane, de la forêt, tout ça, tout ça, babalanaka. Mais ba être des eaux, nga namonaka peut-être père akobota nga, mais toza horizon moko te, tosalama mpo tovivre ensemble te. Mais na respectueux, na respecte ye, ye arespecte nga, réciproque. Mwana tosi papa, papa asali devoir ya mwana. Donc mutu mutu na coin na ye, sans kozala na rancune, mais tokovivre ensemble te mpo toyandike ba être touta na horizon moko te. Parce que tomeka komeka, tomeka bandano na nseti depuis toyaka. So moto akufi na famille, ye abengi nga, tonga nabengi: ah, omoni bato bazosila, mwana na papa ni bando olobana te, akufi, toyokana, totya na se, toyokana kaka 2 jours, toboma lisusu. Ozo comprendre? Donc ntango mosusu euta chez ye. Ntango mosusu ekowuta chez nga, mais mingimingi nde awuta chez ye. Nakorevese etaka père place aza, tika na ye ndule yango osala makambo mosusu. Nzambe abatela ye, asunga ye ata na dernier ngonga ya vie na ye. Sacrifice oyo asalelaki bamusicien, aliango ata ya suka, po azwaki na ye te na miziki. Sikoyo ndeti ndeti na terrain tokomi, mwana no azobala, koko ya Blanchard Mosaka azobala, bino nde boza baresponsable ya mariage wana na terrain. Bokomi, ouais. Okomi papa responsable mpo mobali ya mwana na yo aza mpe na makambo fo atuna après mariage soki ezosimba ou pas. Blanchard Mosala aza koko, wana koko na ye moto azobala. Yo oza moto ya mayele, ozo analyse nini sikoyo na batempérature ya barelation lelo? Nga naomona Blanchard Mosaka wana na États-Unis, donc bakayu na ye, yo mpo osala babusiness to mosusu eza nango mama musique te nde oti oloba, mais eza na bavengeance mosusu ya bamusicien congolais. Bakosala yango mpo bapesa ya papa na motema mpasi, bakozala mposa bazokisa Mosaka babifu toleka pa blana po tozokisa ye bien. Il y a des choses oyo elekaka na Je crois pas. Ah, ok, problème te. Il y a des choses, il y a des choses oyo elekaka na miziki, ezalaka bato ya miziki kama bayeba yango. Bino bato ya miziki oyo boyeba yango, bavengeance mosusu eza na kati ya miziki ya basi ya bana, makambo eza ebele na miziki na biso oyo epasaka na terrain. Bokomi ozobalisa mwana oyo dans quelques jours awa nde otoyebisa biso. Tu penses à quoi, Dana Mosaka, mpona yo na Blanchard Mosaka? Omoni, biso toa bakongo, biso toa bamatriarcat d'abord. Mige, fo oyeba, biso toa bamatriarcat. Biso, chez biso eza banoko. Banoko nde baka na pouvoir. Donc mpona konie pouvoir ya papa te, banoko baka na pouvoir. Donc biso déjà, ye aza na États-Unis, ba ba moni mariage neti ya mwana, bango bana pouvoir te. So oyebi te, bapapa na nga tu babotanga baza na décision te sur libala ya mwana na nga. Donc moto aza na décision eza ngai, eza Christian Mavuzi, aza na Angola, petit nanga oti okatana na concours ya superstar ya Angola. Donc napesi ye bacourage, alemba te, musique ya ara bongo. Toza na bacédric Mavuzi, toza na bamais Mavuzi, toza na bapeti nanga Glodi Mvwanda, toza na baza ebele ebele ebele. Bandeko nanga, bango nde baa na mot à dire. Donc père kuta ane rien à voir, akoya akoya pe te, mais azalaka informé na mosika, mpo nayebisaki da famille na bango le 12 décembre petit akobala. Donc asisi na yese, natangisi mwana na yese ya minimum. Félicitations, félicitations. Donc bamonaka Blana neti aye na internet alobi, mais Blana aza mayele, fo bana na ye bazala mpe mayele. Donc atangisi mwana mpena na yese, mwana vide. Donc quartier na te tu bamona mwana na ambassade Angola, bamona ye déjà une fois, bamona ye ere tokende Angola. Mais famille bayebi, na signalaki bango, mais bango baya même famille ya mare na biso. Soki oza na catégorie na nga te, moto akozwa la, moto akosala makambo eza petite sœur na nga Lor Tel, aza mpe na Angola. Ye moto aza na droit ya koloba, ozo comprendre. Mais bato kaka baa likolo na bamama leki, batata mwasi, bapapa mige, bango bana na pouvoir te na makambo wana oyo. Soki eza ta na biso, biso todécide sur bana na biso. Donc nde bango, nga soki nabala, bango bakodécide sur nga. Très bien. Merci na ya Papi Matalatala Matos, Miroir d'Angola da Costa. Merci Kulutu. Merci na le vénérable grand maître Choisi Matata, Chancel Mbemba de Midi, Sultani Poison Kasereka, Jean-Claude Mabanzo, il a dit, il a fait. Merci pour tout. Maman Filbertine Samba, moi aussi, docteur Samba, Evan Tumba, patron de Kation Vex, Jimmy Chimanga, porte de la chapelle, Yagi Baena, colonisateur de la SAP, Motema Sylvie Baena, napesi mbote Fabrice Masamba, Red de Mote, English Fada, Kerin Tsumbu, Roi Bilamba, Junior Elala Plafond, Junior Elala Plafond, Terry Lubadika, le cavalier solitaire aux États-Unis, sa père patron, Arnold Bash, mutu nanga na Lyon, Fabrice Moulele ya Molex, vi nanga Fabrice Moulele ya Molex, topesi mbote, topesi mbote na maître Angola Fox, maître Angola Fox, Kasavubu na maboko, sécurité toujours likolo, mosala kitoko, maître Angola Fox, topesi mbote, topesi mbote na Benjamin Mawisa, Mawisa na Toulouse. Donc topesi mbote Benjamin Mawisa na Toulouse, topesi mbote, merci na ndenge opesaka mpe biso force na mosika. Topesi mbote na Platini Masamba, topesi mbote maître Batista, topesi mbote motema ya Martha du Santos, topesi mbote maître Zamba na Amiens, topesi mbote, topesi mbote na Nico Dubuka, motema ya Sarah to Tokombe, topesi bango mbote mpe félicitation na Sarah Tokombe, auti kobala na ndeko na biso Nico na kati ya Kinshasa. Wana bato oko remercier mpo tokomi deya kochite, s'il vous plaît. Ouais, soki nga nako remercier en tout cas Alain Kembela, Dadi Mavungu. Elvi Joboke, maître de Babata, maître pena ya kimia, Clovis, grand prêtre Clovis, Bakuka Boss Live, na Congolaise na Luanda wana napesi ye bambote. En tout cas, grand prêtre Patrick Mbinzo en direct de Kinshasa. Guy Basket, Guy Basket mutu na nga moko, Muna Aristote, ambassadeur itinéraire donc ya Blana mwana manana donc napesi bango bambote. Chims Mulungulungu le beau vent mpe na nga place wali na Belgique na minute oyo napesi bambote. Chico Mbungu elala te Alubo Star masa na nga Alubo Star. En tout cas soki tokovandisa mingi ndima tokozwa mpe place oyo te banda lelo bobengaka Fabregas maestro Mbodi po démonstration asali bato wana fozalaka Mbodi. Oyi Mbodi, pourquoi nabengi Mbodi? Parce que aluminium ate rouillé soki ochauffe yango ezongaka kaka sika. Donc moi penake master azwi ba visa te makeye a répété na bamasi oyo batikali na bamikili baseleo scram poutine baye otya poids ba equaliser animateur ya songe se Dakar koya madosi sala maturité r ebebaka ebongaka te mpo ebale ezanga mbisi eza te place bato bazangi bavandi problème ezala kaka le 31 na Casino de Paris totya maestro po déplique pomba oza wana donc elala kutu te Gilit Kangoli molobeli l'homme le plus reconnaissant du monde donc napesi ye bambote bato tu bolingaka Blana soki na verse bino nalelisi bino toke na bacommentaire bolakisaka Blana alekaka bango na nombre de vie nga alobaka bolakisa bongo Blana alekaka bango na nombre de vie bosabone lisusu fort na solo la vérité mpona alobaka Miguel Niema, c'est le journaliste jeune le plus organisé. Dans solo internet, donc c'est toi quoi. Donc, bon s'abonner, bon liker, bon commenter, bon partager et ça la bien pour manager. Kitoko. Mais Blana Mosaka, to to chité na makambo etali Casino de Paris, Fabregas abeta lobi samedi, ti sikoyo na azwi ba visa te. Tu crois ozokanisa nini? Jeune roi Fabregas abeta ba ti. Bon, différence na Fabregas, différence Fabregas aza nango eza différence biso na quartier latin. Fabregas azo tika ba jeune musicien na poto récemment oyo baza na jeu ya kilelo ya orchestre Villa Nova. Je comprends. Différence ezalaki biso bave binda base batikala neti mwa kala. Ozo comprendre? Na mambo ya compétition ngo biso neti na fashion, na compétition ngo namonaka aza compétent ezaka Mbetengi. Yo moko oyebi ke Mbetengi a grand soliste. Mbetengi aza compétent. Mais tandis que soki pa Fabregas eza contraire, eza presque équipe na ye oyo ya kilelo nde eza na mikili. Donc soki arate visa, alingaka asangisa équipe wana na bashomi na bamusabu enge epesa su feeling moko boye na bapetit na so Katalea. Katalea wana danseuse ya maestro, wabi na shinga, grand danseuse ya osakana te. Donc bango azali epesa mwa sauce mais l'homme propose ye dispose, wana abengi ye Mbodi. Borui, bosali ke erouillé mais achauffe yango ase renouveler ya sika. Azobwaka, azoyemba, azobina. Bato baya na Casino de Paris, bazala décider, bazala déçu te surtout maestro aza jeune, déplique aza wana, bana meilleur duo du monde basalaka les inséparables. Miguel ayemba na les inséparables, oyebi no? Ah ouais. Wana ayembi na les inséparables, meilleur vocal du siècle. Bayoka ngo nde na obeta batutu donc bazela. Bazela disque wana Casino de Paris, lobi tozala wana, tobeta kuma solo visa kara. Totalaka lobi, maestro azali kwa podium oyo ya kopesa biso papa se na kapo azana déjà kotonda ye mtabwaka ya mado. Ozo comprendre? Donc otonda déjà wana equaliser bazan. Ye type na eza récent. Petit nanga su ya percussionniste ya déplique aza. Déplique kutu donc basangisi mwa fusion bandamba ba bactérie. Namoni kaka nde bon alimbisa kola déjà aza petit frère na âge baza master. Bransard, Bransard, grand chanteur. Namoni ete esalinga mwa faux. Fala azala wana atia coup de pouce enge ekende pepele bato bazala lobi na casino. En tout cas bato bolingaka Blana bosomba billet ata mpona Blana bokende koyoka musique ya kitoko. On dira sold Oyo out, sold Fabregas out. Maestro On dira Maestro sold out, Maestro. sold out. Félicitations na maestro Fabregas dans ba villageois nyonso bazalaki présent wana. Hervé Bamana garçon de luxe. Donc des fatigues. Hervé Bamana garçon de luxe. Ya Alubo tongo Star, donc Hervé Bamana. Alubo Star. Diezola London City totindaki pe ekomaki donc Diezola bambote na. Donc, des fois, tu peux bango tumbote ba bana mai toi Paris ba ocha poids Rodrigo Maemba RL donc bozala Miguel, kutana. Miguel. Ah, ouais, ouais. Miguel na sola na yo. Miguel. Ah bon limbisanga ta musuko to kata ngote. Miguel obi ka to préparer te otikali jamais kobenga nga lobi pour to tourner tout ça tout ça benga na matin. Nazali kutu ya phase na so ya to sala. Oui pourquoi na sali bongo? Parce que oza jeune. Papa ba biso génération na biso faut to sauver yango. Très bien. Ba jeune génération na biso ozopona oyo faut to tya bango poids. Très bien. Batonda pe. Très bien. Ya ya kobuka na te mingi botya banoko wana poids ba Fabregas pe batonda. Ozo comprendre bavie na biso nasi batonda badanger ya kosakana te, bana baénergie déjà. Totya mpe bamayeso poil oyo eza génération na biso. Fabrigage amasa, soki osepeli na eloko te chez Mige, okolobele sans kobanga. Mais vieux déjà babi mokolo na ba 4 ans, 5 ans, 6 ans, 7 ans, okóma na mwa baréserve, mwa baphilosophie. Donc totya bango poids, badeplike, bafabro bango tututu, bainos bi, bagaz mawete, bamomboshi, totya bango poids bakóma mpe. Pourquoi pas tomona mpe lobi momboshi Zénith de Paris? Mige, bolukela petit wana producteur abeta ata Zénith. Te, tokozango na PV. Kitoko. Mais Blana Moshaka, oza premier invité à concept oyo. Sopela yango chance mwa bwaka soi lokola Congolais, lokola Africain, na eloko ya liboso moto. Bon, omoni Mige, Blana Mosaka aza dernier fils de l'air. Donc nga na être de fait, nga nauta mpena na moto. Ozo comprendre, nga mpena nauta na moto. Croire nga, Mige, yo oza da danger. Nga na yo esa eloko mo boye. Croire nga, émission ekobeta ya dégâts. Bato bakokota na concept oyo après ngai, bakuta déjà ke Blana atiaki makadam, bango bamotambolaka likolo nango. Donc ekosimba ya dégâts. Fauteuil jaune déjà yo oyebi wana na niveau ba TV5 Monde, na ndenge ya baplateau. Donc blague te, nayeba route. Mige mpe nayebisanga vérité, yo mo mpena moto osomba baplan wana to motu moko asombela yo, ecomplika crâne nanga. Te, koyeba kobomba ti omoni, koyebaka kobomba maleme. Ah, kobukana te, mayele mayele. Merci, félicitation jeune na master na biso asali boye. Po moto abetela nga masolo na yo ezaka ba Hervé de Lille, bozala na bango. Ouais, Hervé de bato Lille. Ebele ebele bozala na bango wana. Hervé de Lille, ye azaka na Quartier Latin. Suka bon, tomonana te, nayebi position na ye te. Ok, wapi? Aza ndenge kaka wana vie Nequatre auta na Angola, ye Kisasa, ténor na biso ya mouvement, grand chanteur, grand danseur. Grand donc chanteur, Hervé de Lille, topesi ye mbote. Merci beaucoup Blana Mosaka na passage na yo na première épisode ya Allo Star. Merci beaucoup Blana, bonne journée. Merci vraiment. Bonne journée. Kitoko. Merci, merci na bandeko tu bolandi biso. Merci. Concept na biso esika yango Allo Star. Kohésite te, oza na Canada, oza na États-Unis, oza na Allemagne, oza na Congo, oza même na Mbandaka, okopesa info. Bana Congo, bana Kin, bana Europe bakolanda à travers cette concept oyo. Tokanisi bato ebele bana possibilité ya France te, tokanisi bato ebele bana bamessage ya koloba, aomona ndenge oyo koloba te. Mais oza na WhatsApp, oza na numéro ya telefone na biso, kohésite te, contacte biso, tokopase message nango. Eza kaka mpona bastar te. Oza mpe Congolais wana, mposa odévoile injustice moko ezoleka na Congo to na place oza, to injustice moko eza na famille na yo to na mboka oza to na place oza, oza musicien, oza star, oza comédien, n'hésitez pas, contactez notre numéro eza wana na bas de l'écran. Sur la vérité studio, concept na bino yango ye Allo Star. Merci. Masolo la vérité.